kato pe si bino mbote na moko la lelo pe na ba banso o ba pikami penza o liboso ya bitando na mino eke pona kulanda penza manaka ma RTNC bongo talati ne pai to zwami awa bongo na ngambo ya komine ya Kasavubu utoyei awa pona kutalisa bino penza makambo maike na mobenga meso moko la lelo o akuluka penza ko manyo ya moke na kati ya lulaka la peuple na mikwa lulaka la peuple pona koloba penza ma maematali bankoma ya kokoma tala lelo tine pa iya zali bongo mobenga meso zali bongo moto kokoma ka penza mikanda to ba te ba buku bongo lelo to kulinga penza to zwaye penza na mwa moke na mituna po boyebi ete na kati eko na biso République démocratique du Congo to zali penza na mwa mawa moke mawane zali nini so to zali ko tala lelo na ngambo na kuna na ngambo ya este makambo mazali maike to muti ko mona bande ko na biso nde ba uti ko kufa penza na ngomba o ba bengi ni ragongo bongo tala tine pai to zali na mawa kase ko suka wana te to ko ngato kabolango pena mo bianga na biso moko la lelo o ko tali sa penza ba makambo malekaka ndenge ni akokoma kokomela artiste kokomela mboka kokomela makambo maike o ezali ko leka ana kati ya ngumba la biso ya Kinshasa pe République Mobimba mingi ya kolobezali te to yake apo la kotala penza ndenge nini penza azali ko talisa bato litomba ya buku litomba ya buku pe ko suka wana te to koluka to kota na kati mwa moke to tala ndenge nini ele ekolekana bongo to kozonga pona kotuna penza mwa mituna na na nganga mayele o azali bongo na kombo ya mwana mboka Joseph Eyale Lutula. Merci maman Blandine na sepeli na motuna na yo na moni lolenge boye babuku wana na sali yango ya liboso na sali yango na 2020 Thomas regard sur la musique congolaise moderne des années 1950 à 1990 na epe kobakisa moto molo moye to kulutoye même musique regard sur la musique congolaise merci koyo des origines à nos jours outo e bande latine mikolalelo Nazi bongo na sengo munene nazali pe emi nazangi maloba pona koloba pwe sengo eleki ngai bandeko na bengaki meme bakondela ngai mosala baninga lokola bino ba journaliste ba kamarade ndenge na ndenge bato bazo kusuteninga pona sa mosala oyo namoni bango pe na sepeli mingi na kati ya mokolo malelo awa na institut faculté de développement to IFAD. Merci ndeko mama Blandine lolenge na komibuku wana na cadre tali domaine na musique to kokipe kokoma ba domaine mosusu lokola hawa na mboka na biso kuna bandeko baza kokufa na est tokipe kokoma buku lokola mokonzi ya mboka azwaki initiative ya kosala ba etat d'urgence ya bana mboka oyo bapinga mekolo biso baza kobatela ekolo baza kosala mosala malamu pe bokasi mpona mboka na biso za na kimia tokokipe kokoma ba buku wana soko tozwi mwa soutien epai ya bakonzi ya ntoki ya culture pe tokomeka pe kosala pe ba buku oyo na sepeli kosala yango parce que ekozala bongo ekomentaliser musique na biso oyo etalemi ebengami okobengama patrimoine culturel et mondial de l'UNESCO mpo babuku ezali mingi te makomi mingi ezali te mpona cadre wana mpona domaine wana ya musique babuku ezali mais ezali mingi te yango toza kokoma yango mpo te etombola musique na biso etombola balanga zambo na biso etombola patrimoine na biso culturel bon awa mpe na sali yango nazali na moye te naza kobundabunda naza kotatone
ezalo ko la boîte ezana mbonge mais naza pe quand même ko tambola mais kasi soko to soutien et pas na ba conseil à culture et pas na ba ministre à culture et to ba organisme ya ba fonds de promotion culturelle to ko ko ma makambo etali mboka na biso po bilenge pe ba génération za ko ya na sima biso ba ye ba akati mboka na biso ke mokonzi mboka pe azalaki asaki l'état d'urgence ba bongisaki mboka ba pinga pe ba saki mosala ya solo ya lokumu ya kitoko na sepeli mingi na qualité ba invité banda ba konzi ya l'état ti ba journaliste ti baninga ya quartier ti ba collègue ya service na sepeli makasi mama Blandine merci mingi na kanisi il faut te féliciter mingi ne kona biso ya ile po batu mingi bazana ide ko koma mais ba yebiki soko ba komi batu ba kotanga na bango yango te ba congolais batanga ka bango te ba congolais bango ba cope ba lingi faciliter ba mafia wana ko mona ko tonga wana mais oyo etali zebi o matisa un peu mayele toza na kati wana te donc papa yale azanga a féliciter d'abord asali livre pour na musique na biso mais batu nyonso asali ba interview ba sape na kisasa ba yeba ki peke livre oyo bango ba sali interview eko bima lelo mais la moindre des choses c'est venir encourager muto a komi mais bon biso ba artiste en général et particulièrement ba musicien bango ba kipaka na bango te bango ngana na lula ka bango ba zo ba kif kif moko vraiment nga na ibite eloko ni nako sala pepo na za na nga ndengo na kif kif ba kipaka te tout ça mais et décourager monsieur Yalete et loko sali wana livre komi même na ba université ba ko bana ko tanga ko ba ko sala ba mémoire ba travail fin d'étude ba ko bana ko consulter yango et puis ye moko pe atikali na histoire ya mboka na biso tamba ko citer ba to ba koma pona makamu ya musique na biso ye pe asana kat ngai pe makambo ofosa orchestre nga na salaka na kamwa ki moko moko zo benga nga o meme se masumu pona makambo ofosa na lingi na izo un peu ba information ndenge ni za laki na kamwa ki pe na sepela ki na pesa ki pe ba information ye moko pe akamwa ki pe a sepela ki pona ba to ba ebite ofosa wana e bandeli wapi ofosa orchestre de la voix du Zaïre na salaka ngo po na monaka ke na RTNC parce que ça chaque fois orchestre orchestre mais on dirait moyen ba ben ça ba fait des tebelé na émission moko ça la quitter il y a wana kanse ki que tout ça la orchestre moko d'accompagnement et ça il y a RTNC ba futa ka bango na RTNC alors chaque fois variété samedi soir ben nini ba ko ben ça ka ba star wana ba ko ya orchestre wana iso accompagner bango neti orchestre ya RTBF na Belgique bon na bandaki yango na ba fe Lukezo Lwansi ba directeur Andy Manda chante mais directeur Manda Chebwa c'était mon chanteur ténor donc c'est Telemi Boye yoka mungongo zobimisa lero na uti kala tena shaba kuna donc tozaki orchestre mais na monaki batuba parce que tia importance na ba répétition te ya wana zaki obligé na zo ba to libanda pour que renforcer na zo ba lo fombo na zo fikareo ya za soliste ya jibe sikoyo sadiko za bassiste ya bozi boziana banguma lokito sikoyo za na États-Unis donc orchestre de mukuse oyo kota ki pa ya wemba amemaki na poto nani oyo emene ya pe a sonambe azui ogi lutula soliste nangai donc vraiment c'était un bon orchestre mais na koma ki na makambo belenga moko na zana orchestre na sali groupe nangai théâtre plus na zana groupe salongo et puis na za professeur na lycée toyokana na kasavu mais nga moko na kubaye ya kona na longolaki pona tikala kana théâtre bon pona bande kona biso ya est to zo senga kana nzambe pour que makambo nyoso ezo beba kuna e bonga po soki mboka eza calme biso nyonso toza calme mais soki toza marke toza mosika mais soki tozoyoka makambo ezoleka kuna ekopesa biso vraiment pasi mingi na kosenga mpe bandeko na biso oya kuna mpo sikoyo ozomona bato babomaka bato kuna bautaka wa te kuna no bango moko kuna donc ntango ozokota na makambo yango oyebike ozoboma kaka ndeko na yo moko yango na parfois ngai na comprenaka te nasoki nazalaka soda ngai nalinga nakende kuna bon avant que tu n'as tiré ma charge dans une mégaphone dans tout na bango bino tango bosalaka biloko be oyebite bobomaka ne bandeko na bino moko tout ça c'est pas bon batika makambo na toyokana to tonga mboka na biso
tokende liboso yangwana zali kolingisa te mboka na biso pe musala ya mindule etikala bobele likolo nesika wana na tondi ye botondi mingi pe eloko mosusu na koloba ezali te na bandeko na biso pe ngambo mosusu tosaka mosala lokola ya teatre tolanda makambo yango koluka koloba ebandaka ndenge nini po soki bana lelo bayebi te makambo oyo bakulutu basalaka ekozala bobele bana kini bino moko bomoni to adanze lokola pe mboka yango mpe ningaka bato badanze bana kini bino moko boyebi me bayebi te alors sikoyo yango namoni tokosenga mpe na bakulutu na biso ata kobilenge basusu baza na bwania koluka kokoma buku koyebisa bango mosalo bozosala ebanda wapi mpe banani bazalaki kuna mpo epesa respect to bokonde na bokutwa na kati na bakolo babandi mosala yango epuis eloko mosusu esengeli na bakisa wana mama matondo mingi na mikro na yo pamba te omoni makambo ezoleka na este lelo oyo bana na biso bakola na kelasi bayembaka ba père jacque dormez-vous sonner le matine so matinda mbingbangbe bo lelo oyo bana na biso bamisise na biso ya lelo bakosaya mwa nzembo moko te bana na biso pe atanga ngao na klase lelo toya na makambo ya este tozoyemba nini bamisise bazoyemba nini biso bato ya teatre to mpe bato ya teatre bazosaya nini bosa mpe biloko ya bolingo sheri na ngai motema paso na moto na okufa mais non c'est le moment oyo yango na toza kosenga na bakonzi ya mboka bautilize biso bespere neti biso bato ya union sacré des artistes comédien du congo toye wana mpo na koakompagne toki na biso mpe koakompagne kumwa ekolo na makambo azosala omoni makambo oyo nyonso makambo oyo bakonzi bazoloba soki otali yango mingi bamessage be na français na français yokanisi te bato oyo baza kuna na misiko na kolokolo oyo baza meme esika bagere yango ozosala bazolanda bino bazolanda bino te vous ne faites rien parce que communication oyo bozopesa bozokende te komela bakolo makambo yango wana tosengi te bautilize biso baespere na makambo nyonso okoyo kosalema biso tokoyo kosala makambo oyo ekopesa bato mayele imagine vous volke salami bato baokende kokanga bafoto baziki misusu baokende kotala bazokomprendre baziki bakufi mpo na nini kozanga mayele ça c'est dangereux alors nous nous sommes là nous demandons na l'état asoutenir kokoma balivre asoutenir joseph yale basoutenir biso mpe na mosala toyo kosala pour accompagner esalema na ndenge ya bien ezala na ndenge ya bufuneri te mais ezala na ndenge ya bie bandeko na biso baza na este c'est vrai ezosaya biso pasi ça fait très mal motu azokanga bafoto mpe aziki ça fait très mal motu azomona ndako na ye kitoko abokobima mpe aziki mais banani bakoconcertize bango c'est nous banani bakoconcertize bango ce sont les écrivains alors voilà na mokolo lelo vraiment eza opportunité mpo toloba yango nous encourageons bakonzi ya mboka na biso bapesa maboko balivre ya boleta koyo kozwa yango mpe abimisi yango ebele atindi yango na monde entier po vendre culture na biso vola eloko leta koyo kosala eyale ayei yali leki na biso likambo ya bwende ekotela biso likambo ya bwende alandi biso azalaki mwana moke ti aye kokola azalaki kolinga akutana na bajournaliste nyonso mpo ye azalaki na mboka kuna e biso toza koningisa radio na biso ndenge tolobaki na liwa ya nkondo bruno kalalak ye mpe alandaki tolobaki rtnc ebotami le 5 janvier 1937 na collège albert premier émetteur ya 5 watt basango basalaki yango moto esali congo azalaki première radio ya kodiffuse makambo ya guerre fin ya la guerre 40-45 général de gaulle azalaki na londres en captivité atindi message e biso tozwi message wana c'est à dire congolais azali na message wana bato mingi bayebaka te mpo na radio na biso colonel larmina auti na tchad na capitale lelo bakobenga yango njamena c'était fort lami ayei na brazzaville na centre afrique radio ezalaki te na tchad mpe radio ezalaki te na congo brazzaville pourtant c'était la capitale de la f mais ezalaki na radio te
colonel Larmina akatisi bitingo bila aye ko sala message na collège Albert Ier selon lequel que tous les expatriés qui se trouvaient en Afrique centrale se tranquillisent, la guerre est terminée. Voilà. Et biso to kamati radio na biso le loto kokisi toza ko benga 85 ans. Nous sommes la première radio en Afrique qui a fait son histoire et yale azako landa radio na biso kuna na mboka ayi awa. Ezaki d'abord rebanela ki na radio Léo. Hein, Léopoldville c'était la capitale. Léopoldville est la capitale Batunion so bazako linga ko visiter. Ba autorité belé, ba président est belé Afrique. Soto kamati Mandela muta mené guerre kuna. Nani lutte ya indépendance. Ayeko san sanzo tuné na université Lovanium. Donc tozali loko la biso ba to bimisa ki Iranium mo silisa ki guerre 40-45. Eh bien nous sommes les premiers na makambo belé. Iranium na biso guerre ya Hiroshima na Japon et utaki ao. Iranium wana utaki ao na Shinkologo. Tozali ba premier na makambo ebele. Tokozanga espace ya kwetala ngona emission na yo parce que lokola o provokenga tokukio kende ti lobi na tongo na kobimisa ba secret news. E yale aye aye kopona kaka emission ya biso asaka nzembo ya kala. Biso tomitila ki yango deja oldies and goodies. C'est vieux mais c'est bon. Donc ma kambo eleka ba yemba na baninga e batata na biso ba koko na biso ti to yokoma indépendant ti to moni ba jeune génération e botami ezali musique biso to betaka na weekend en bonne compagnie, la plus grande émission de la RTNC, sinon la plus longue, 2 heures, de 9h à 11h sur les antennes de la RTNC. A impa mwanango a initiango na lungela si lundianga ni simo bango mi bale batika biso soko to utyo per moko pe autaki pourtant zaki ne sango kuna na maiti aye kuluka musala awa azuite akoti na Radio Star oye botamaki pa basango kuna komi la 2 ngai na zaki na class na na atene international ya Ngiringiri na zaki na troupe ya théâtre toke kukutana na Bruno Kalala kuna na epa basango nga na zosa saba senet na bajour à Noël de 67 jusqu'à 69 à mon engagement à la RTNC. Bruno Kalala na 60 tango auti na maidi epa alataki soutane abwaki soutane akoti na radio na biso na radio nationale ya biso nyonso tout tozaki kolanda ba événement ezaki koleka à travers le monde. Pona oyo ezoleka na est moto nyonso congolais nyonso il faut réfléchir bango kuna touti ko commenter ngo en direct kuna lave wana ekulaka soki volcan etomboki moto ya se amabele soki etomboki etikaka nani kule moko babenga kule de nini de larve et pona agriculteur asepelaka mais banyama bayebaka quelques mois avant que mabele koningana bakimaka boyogi to nyama bo akufi kuna mais batunde comme biso toza un but de nous mêmes ayi ko sa elo kote ti ekoya kokwanda kuna ayo. Solo penza oliboso ya kamera ezalaki bongo Blondine Mbaki oya bino atango nyonso tu pamba te ezali emisio ya makoki maboyebi bato baiki oyo bayebaki te na makambo malekaka bakoyeba ngo na kati mingimingi ya kati ya emisio ya makoki maboyebi ndenge bauti komona penza mwana mboka Joseph Eyale Lutula auti komanyola na bandeko na biso mosusu oyo bazwi pe mikro na kati ya lolaka la peuple mpona komanyola penza kasi tosuki awa mpona mokola lelo na kati ya emisio ya makoki maboyebi tokoki kozanga te penza kokabola penza mawa na biso
na bandeko na biso basi kozala na ngambo ya est kuna na Goma mingi akolobezalite to komi na suka ya emission ya makoki mabuyebi to pesi longo ya lokambi na biso banso alolaka la peuple pe oliboso ya ya Kamireza ki bongo Blondine mbaki ya bino atango nyoso tu na bilili tozwa maki bongo na Pierre Mutombo azwa ki biso penza onzela ya bilili boko bana kolanda manaka ma RTNC ndeto kutana bino na sima mikolomizaliko ya na numero mosusu asika ya makoki mabuyebi.